Ok, mbote na bino bandeko na ngai baabone, bafamille na ngai, napesi bino mbote, mbote mingi. Bokotakota, bomi abone na Ariette Kilumbu Shembo TV. Ezwi ezwi, bokokuta masolo kitoko. Awa toza na elubu na biso ya mbiso ya tilapia, tosalaki kaka ya kotumba. Moto apa moto atobaki, ata moto ya régime akoki kolia na mapondu na ya mai mai, alie pembeni. Otumbi na yo, olie, ekozala mafuta mingi te, ekozala na ba biloko batomate akoleka te. Easy yango. Si tokomi na volume 2, yango oyo bomoni yango na kati ya four, ndenge ebeli, ekauka mpe makasi te. Soki otali déjà, poso na yango wana esi ebeli. Mama bimisa. Bamisu bazalaka, soki basali boye, asi akati mo matungulu, asali décoration. Mais nga, ata ya décoration eza te, mpo nazomisalela nga moko, moto akofilmer nga aza te. Yango wana bomoni esi ebeli. Nakokitisa yango, nakotia yango na sani na ngai. Yango oyo mbisi na biso, yango oyo ya mokolo ya lelo, yango oyo ya kotumba, ekauki te, eziki te, mais eza easy. Tokolia yango na fufu na mwa pondu, soki matembela mai mai, pondu ya mai mai, ekosala bon. Nasengi na bino kaka bokotakota, bomi abone. Soki okoti epa Henri Kilumbu bozwi te, kotala na Dine Bola, eza kaka famille moko, okozwa bilei ya kitoko. Mbote na libota ya mobimba, famille na ngai, baninga. Tobwakaka mingimingi te. Soki olingi babwakaka yo, solola. Ok, bye, mi abone. Mbisi ya